botolardo. Babi chombolardo nde chombolardo. Balobi chombolardo nde chombolardo. Babi ntango otie boye, ntango oza nango boye, zela nanu bomona sikoyo ba système wana ndenge ezalaka sikoyo. Chombo il faut etelemaka bien. Chombo faut ezalaka. Ozo comprendre? Chombo faut ezalaka boye. Ntango chombo eza boye nde makambo etambolaka kitoko, nde mwasi asepelaka, nde bana bayaka, olukaka bana ozwa bana. Olukaka bana ozwa bana. Babi Israël balula balule ya ye. Israël balula balule ye. Israël balula balule ya ye. Bachombo ye kitoko. Hey, ya mo. Balobi Israël balula balula nde bachombo eyaka kitoko. Bachombo eyaka kitoko mpe esepelisaka bato. Bandeko. Chombo etelemi ye. Chombo etelemi ye. Chombo etelemi. Chombololo. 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 Okei na gauche, okei na gauche, okei na gauche, okei na gauche, okei na droite, okei na droite, katikati, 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 katikati. Israël balula balule ya ye. Israël balula balule ye. Israël balula balule ya ye. Bachome ye kitoko. Hey, Israël balula balule ya ye. Israël balula balule ye. Israël balula balule ya ye. Bachome ye kitoko. Chombo fo ye kitoko bandeko. Chombo fo ye kitoko babi nous sommes dans le bon. Babi mikolo pa biso na bi système hein, dans le bon. Dans le nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, tracy mbelenga pro nazolela tracy mbelenga nazolela oh, tracy mbelenga pro Nzitisa oyo ezali mpe nkombo na ngai lokola bandeko. Nous sommes dans les bons, toujours nde tomesala toujours kolobaka chombolardo nde chombolardo, musalardo, betalardo, masasilardo. Balobi chombo nde ezali chombo ya malamu, luka chombo ya maladi te. Koluka chombo ya maladi te, mpo soki oluki chombo maladi, eloko moko esalamela yo ezali te. Luka chombo etelema, chombo oyo eza na mopikiliki, mopikiliki, mopikiliki. Chombo nde ya mopikiliki, yango nde esalaka mosala kitoko. Yango oyo chombo oyo boza komona awa, chombo oyo. Tango oza na chombo ya malamu mwasi akosepela. Tango oza na chombo oyo etelema, chombo ya mopikiliki, ya mopikiliki, ya mopikiliki, yango nde esalaka ke mwasi asepela. Mpo ntango ozosala mosala na yo, oke na gauche, oke na gauche, oke na droite, oke na droite, oye na katikati, okozwa resultat. Ata yo place ozali kuna ozali na problème ya mabota. Soki obengi numero toujours ya mama Israël ajo ezali affiché wana na ba ya écran na bino, okozwa solution ya malamu. Chombo fo ezala toujours ya mopikiliki, chombo etelema, no chombo ezala ya kolala boye. Ba chombo ezalaka oyo elala nango boye, ata osimbi yango na ndenge nyonso tu, ata osaka yango na ndenge nyonso tu, ata okarese yango na ndenge nyonso tu, ezotelema te parce que eza ya maladi. Chombo fo ezala ya kotelema. Oyo parce que ba chombo toujours fo ezala kotelema, babi position de tir. Ale position de tir, ntango totya chombo ezokende ezokota, mwasi azosepela, mosala ezosalama kitoko, mwasi akopesa na bizu. Mwasi akopesa na bizu. Ntango mwasi akokarese chombo, akokarese chombo, chombo ezotelema mbala moko. Il faut chombo ezalaka ntango mwasi, ntango omoni kaka mutakala ya mwasi, mbala moko omoni chombo nde etelemi. Wana chombo ya malamu. Mais chombo malamu wana mpo ozwa yango bien, il faut obenga toujours na numero oyo eza affiché. Mpo misusu bazozala ata basimbi ye chombo ndenge nini, chombo etelema te, ezo bouger te. Ezali chombo maladi. Mpo na ngai nabengi bino boya bobenga na numero eza affiché wana. Internet, Musalardo, Betlardo, Masasilardo. Nous sommes dans les bons, nous sommes dans les bons. Babi, pa ya mama Israël la joie salite eza te. Salite eza te pe salite etikala kozalaka te. Eutela wapi? Tozoba na sens nini ke salite na chombo na yo ezali. Mais ozoyeba te ke salite ezali. Ozo comprendre obeti coup moko ya mibale ezoya te. Ezoya te pourquoi? Po salite ezali. Mais esika ya mama Israël la joie, mokonzi ya ba mama, leader ya ba mama, salite elaka te. Soin na soin. Soki obengi soin na soin, okomona chombo kitoko 2 3 4 5 6. Pourquoi pas 10 osepelisa mama po mosala nde eza kota mama Israël la joie. Yango nazo ba mikolo nous sommes dans les bons pas mama Israël la joie. Soin na soin salite eza te pe ekowutela wapi bandeko. Musala nde musala cameraman na biso kitoko place wali yeba ko bouger yeba ke position ezo changer na minute oyo po awa nde place makambo ebandaka ntango makambo ebandaka nde makambo esalaka pe kitoko bato basepela numero na nga telefone ezali oyo azali na besoin kobenga nga Papson Nzitisa artiste comédien président ya groupe théâtral Léopard numero na nga ezali 089 66 23 455 obeti kaka plus 243 89 66 23 455 numero mosusu ezali 099 099 54 27 wana numero nobengi ozwi ngai mpo soki oza na besoin kotuna makambo ya mama israel azwa mpe nakoyeba nde koexplike yo mais numero ya mama israel azwa eza affiche wana babi système echange mpe système echangeaka toujours boyebi ntango natelemaka mambo ezalaka toujours ya kobeba ntango natelemaka makambo ezala toujours ya kobeba bana potolardo babi combolardo nde combolardo balobi combolardo nde combolardo babi ntango otye boye ntango oza nango boye zela nanu bomona sikoyo basysteme yango ndenge ezalaka sikoyo combo il faut etelemaka bien Tshombo fe ezalaka boye. Ozo comprendre? Tshombo fe ezalaka boye. Tango tshombo eza boye nde makambo etambolaka kitoko, nde mwasi asepelaka, nde bana bayaka, olukaka bana ozwa bana. Olukaka bana ozwa bana. Babi Israël balula balule ya ye Israël balula balule ye Israël balula balule ya ye Bacombo eye kitoko hey, ya mo balobi Israël balula balula nde bacombo eyaka kitoko bacombo eyaka kitoko mpe esepelisaka bato bandeko combo etelemi combo etelemi combo etelemi combololo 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 okei na gauche okei na gauche okei na gauche okei na gauche okei na droite okei na droite katikati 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 Israël balula balule ya ye Israël balula balule Israël balula balule ya ye Bachome ye kitoko eya Israël balula balule ya ye Israël balula balule Israël balula balule ya ye Bachome ye kitoko Chombo fo ye kitoko bandeko Chombo fo ye kitoko babi nous sommes dans le bon babi mikolo pape so na babi système hein, dans le bon dans le bon soin na soin chombo kitoko chombo kitoko soin na soin salite ewutila ewutila soni soni te na chombo bayokaka soni te na chombo bana poto chombo nde mosala mpe vie ya motu yango oyo chombo nde vie te soki olingi vie na yo ezala malamu combo mpo yango nde ndeke esala mosala eza kitoko yango nde esalaka kebor eza mopikiliki soki combo eza kokonda mawa plein mawa plein mawa plein mawa plein Musala nde musala ya mama Israël. Musala nde musala ya mama Chombolardo. Chombolardo. Babi bana poto kobosana te. Bobenga bozwa solution pembeni ya mama Israël la joie nde lobiko ezali. Balobi nous sommes dans les bons. Bozongisa kuna. Nous sommes dans les bons. Nous sommes dans les bons. Soin na soin. Salite. Ezate. Salite. Ezate. Ekewutela wapi? Bobenga. À suivre. Chombo lalo. Nabima nango wa. Nabima na Chombo. Le grand cameraman. Nabima na Chombo ha. Clarisse Boyer. Merci, merci beaucoup na Papson. Papson, merci. Azali comédien ya mboka na biso, comédien na biso ya Bandal oyo asalaka pe ba film pornographique bomonaka yango na ba site na bino, asalaka ba série ebele. Azali comedien oyo ayebani makasi na kati ya, ya Bandal mpe na Kinshasa mobimba mpe ayebani na ba comedien nyonso ya mboka na biso ya ba mikolo na ya bana mike. Nzambe apambola Papson. Nzambe oyo alongoli Papson soni ntango balobaki na ye te abotaka te, me lelo Papson aza ya kobota mwana ya kitoko ya mwasi. Bino moko boyebi bana basi bakolaka mbangu mbangu. Ya solo bien aime, emission na biso ezali emission oyo tobatamaka bana. Tobatama bana parce que tozosolola masolo ya bamikolo. Lelo esengeli mpenza to expliquer bana mibali nyonso mpo na ndenge nini mwana mobali akoyeba koliesa tshombo na ye bilei ya malamu mpe lolenge nini yo okobatela yango. Tshombo oyo ezali moke mokuse mpo eya monene molai. Tshombo oyo ezali kobeta ba, ebetaka baku ebele te. Tshombo oyo ezali kobeta kaka un coup parce que tshombo wana fo ebanda kobeta baku ebele. Tshombo oyo ezali kobela il faut ezwa lobiko mpo tshombo wana ezwa bomoi ezala vivifie. Tokoyebisa bana mibali nyonso ke biloko oyo ezali koboma batshombo ya bana mibali eza banzete. Banzete bozali kolia, banzete bozali komela, na ba stimulant, ba biloko, ba produits chimiques eza koboma bino ba tshombo. Yango nakoyebisa yo mwana mobali, esengeli ozwa boyebi ya monene oyeba te Nzambe asi asala biloko oyo tshombo eliaka. Tshombo eliaka bilia, eza na bilia nango. Bilia ya tshombo eza ebele oyo bana mibali bayebaki te. Yango wana ngai mama Israël la joie nasepelaki kosala yango, nasangisi yango esika moko. Nasali bopikiliki, nasali demarrer, nasali pulubukanda, nasali pomade tshombo, nasali telemisa, nasali lendisa. Nasaleli bino carburant i po bobetaka ba coups ebele parce que mwana mobali moko na moko esengeli oyeba te tshombo na yo ezali eloko moko ezali vraiment très naturel na kati ya nzoto na yo. Tshombo ekoki ekoki ezali lokola zolo na yo wana zolo yo okolela yango ba nzete modele nini bandeko. Tshombo eza lokola loboko, eza lokola lokolo, yo okoki kolia ba nzete, ba produits chimiques etaleli okomi na biabia, tshombo ebandi kokonda, ebandi kokoma moke mokuse. Bana mibali baza komelaka, baza koliaka manteka mingi. Oza kolia mateka mingi boye mpo na nini? Et puis ozali komela miliki ebele boye mpo na nini? Mwana mobali, tika makambo ya boye. Soki olingi komela miki, mela moke. Soki olingi kolia mateka, lia moke. Tala ndenge ozokende kokotisa ba biloko mosusu na kati ya misisa ya nzoto. Ebandi kokende, yo moko oyebi ke na kati ya na tshombo misisa eza minene te ndenge moko na nzoto. Okomona ba ba graisse ebele na kati ya misisa no wana, moyen makila etambola su malamu ezali te, tshombo ebandi kokonda, moyen fonctionner lisusu malamu ezali te, ebandi kobeta kaka un coup. Yango wana faut kofongola misisa ya tshombo wana na ba bopikiliki demarrer. Energie konzo bandeko, bopikiliki pulubu kanda oyo epesaka tshombo kanda, o utiliser pomade tshombo oyo esaka tshombo munene mulayi pona kofongola pe ba misisa. Bana mibali balie bilialia mingi, basali ba nkoro mingi, basali biloko ebele ya mabe. Lelo babeli biabia, tshombo ekomi muke mukuse. Tozali koboya makambo ya biabia. Yango to nazali ko expliquer, koyebisa na bana mibali ke mwana mobali tango yo oza sous sous cure ya traitement ya ba bopikiliki, ba demarrer, energie konzo, pulukukanda na biloko nyonso, luka moyen ozongisela tshombo na yo ba exercice nango. Tshombo esi e perdre ba exercice nango parce que ngonga molayi tshombo ezali kobeta un coup, ezali kobeta panne sèche. Mpo na nini? Parce que oliesaki tshombo na yo malamu te, oliesi tshombo bilia ya tshombo te, onyokoli tshombo na ba ankoro, ba banzete, ba misisa, ba produits chimiques, ba stimulant, onyokoli yango, sikoyo ebandi kobeta ba panne sèche. Ngai wa bino mama Israël azwa na plateau lelo, ngai nazali ngai moko te, nazali elongo na sœur Clarisse Sumba oyo ayembelaka Nzambe, nazali mpe na elongo na sœur Agnès Bakadi oyo ayembelaka Nzambe. Bango pe bakopesa commentaire parce que makambo biso tozomona te bana mibali baza kosuka na un coup boye tolingi yango lisusu te. Bana basi ya kala babetaka bango 4 coups na 5 coups voire meme ba 10 coups bandeko, mais bana basi ya sikoyo bandeko na bana mibali ya sikoyo bobele un coup baza koyoka elengi ya rapport sexuel te. Okomona mwana mobali abandi kobeta bobele un coup Sikoyo mwasi azali kotikala na posa bandeko mwana nga mobali nalingi ozongela ba coup ebele po soki yo bandi kobeta ba coup ebele yeba te misisa na yo ekofungwama lisusu tshombo na yo ekozongela ba activite na yango yambo nga napesa uh, maloba epa na bayembi ba nakopesa yo numero ya telefone parce que esengeli obenga mpo na kopose baquestion to mpe mpo na koexplike problème nini oyo ezali koleka na kati ya tshombo na yo Po ngai mama ya bana mibali nayeba. Nga bayokaka nga soni te. Soki yo mwana mobali oyoki nga soni okokende lisusu wapi? Parce que ba vivifiant ya tshombo ezalaka bobele awa na centre Tonga Nzoto. Avenue Kimbondo numero 164 na ndako ya bana mibali. Ba numero ya telefone ezali affiche. Nakoloba yango mpe na monoko ezali 089 94 42 825 089 94 42 825 nakoloba mosusu ezali 09 98 87 85 95 09 98 87 85 95 bien aimé numéro mosusu ezali 082 83 70 504 082 83 70 504 mosusu ezali 085 21 45 803 085 21 45 803 bon banimero wana ndenge ezali affiche na télévision malamu obenga opose baquestion bien aimé opose baquestion nayebisaka yo ke na troisième semaine ya traitement zongisela tiombo na yo exercice nango omataki mbala liboso okitaki yaya mata lisusu zwa susu verre moko ya bopikiliki kia mela zongisela tiombo na yo exercice ntango okomata lisusu okokende ti na suka okota na deuxième coup alors okoti na deuxième coup mpe moke omati okei na troisième il faut kozongisela tiombo exercice nango oyo ebandaki kobeta 10 coup ezongela 10 coup oyo ebandaki kobeta 8 coup ezongela oyo ebandaki kobeta 5 coup ezongela parce que misisa na yo ya nzoto mobimba ti na cerveau il faut ezala polele mpo soki misisa na yo ebandi kokangama okowumela na mokili ndenge nini misisa moto atambolaka misisa fo etambola na makila me lelo makila na oyo ya nzoto ezali kilo eza kotambola malamu te eza kokoma ata na cerveau te ezokoma na misisa te tala ndenge lelo baproblème ya batension ekomi na bato ebele a cause ya misisa makila eza kotambola malamu na nzoto te bongo na tiombo kokende kotambola ndenge nini badiabete epai eza koboma batiombo batension bamaladi ya ndenge na ndenge ebandi koboma batiombo mpo le tiombo de l'homme est sensible bon nasuki wana te bandeko nalingi nanu napesa nanu maloba pa na se clarisse tumba mpo aza moyembi azali moyembi lokola azali moyembi ye akobanda ako nanu koexplike makambo oyo touti kosala le 30 août ya sortie officielle mpe akopesa nimero ne ya telefone parceke basali ya nzambe bobengaka ye bino nyonso boyebi te biso basali ya nzambe totravayaka elongo na bayembi mpo na mosala ya nzambe Moyembi toko to etufaka ye te bandeko. Moyembi azali oyo ntango toza kosala mosala ya Nzambe fo bayembi bazala pene na biso. To etufaka do nani grâce na bango te. Grâce wana ezosala makambo minene kati na bato bazoka banzembo. Se Clarisse Tumba bonjour eh, nayebi ke yo okopesa ba commentaire mais banda nano na makambo ya loyembo olobi nini mpo na loyembo ndenge ebimi epuis mpe mpo na nimero ya telefone na yo mpe na basali ya nzambe na bana nzambe bazolanda biso merci beaucoup mama israel na joa mama bana mibali na basi na bango yango oyo sele tolakaki bino ke ezobima le 30 août ese ebimaki sortie officielle yango ezalaki le 30 août so obeti kaka mama israel ya joie obeti na, na, na nini na congo promo okomona baconcert na biso ndenge elekaki ndenge mafuta ekitaki na kati ya sele oyo nde babeli babikaki ndenge makambo minene oyo esalamaki mokolo ya le 30 août wana tolakaki bino ke eza mpe mokolo oyo basede ekotekama mpe basede na biso ekobima yango oyo basede ebimi basede ezali ya mama na kati banzembo mama banzembo na ngai tosangisi parce que na bandaki koyebisa bino ke mama aza marraine na ngai aza marraine ya album oyo oyo ya ngai tika nayemba nde mama lokola parrainaki ngai le 30 août wana topresente album mibale na journée wana yango oyo toza mpe na basere na biso toyembaki na bango toza na sere agnès mbakadi toza na sœur euh, israel royal toza na bafrère mosusu mpe na basele mosusu bokomona bango groupe mobimba ya église ya, ya, ya groupe na biso ya adoration jésus christ la vie à la montagne de l'éternel ezali donc oyo oh, bomona na baclip bomona bango mpe na kati ya bafoto oyo yango tozopresente bino eza gratuit bandeko baza na poto baosomba yango kaka na 3 dollars 3 dollars mais bandeko baza na kisasa eza na 3000 francs banzembo eza na kati awa bien aimé eya banzembo moko eza traitement mobimba eza kisi mobimba banzembo eza na kati yango ezali parole mobimba eza message mobimba eza évangile mobimba oyo eza na kati ya cdo bien aimé soki oza na problème nyonso ozotungisa yo opoma mosala oyo ozobota te oyo maladi yango ata ya sida ata cancer ya, ya makila oyo oza aveugle oyo bana na yo baza ba baanemique bien aime tia kaka cd oyo. Tia kaka CD oyo ebetaka journée mobimba. Donc okotia yango partir soki obondelaka ba 20 heures ou bien 22 heures, tia yango kaka 22 heures ti lobi na 6 heures ezobeta. Maloba ezobima na kati ya nzembo oyo yo ozoyebisa yango kaka Nzambe. Ozo ozo rappeler ka Nzambe, ozo yemba ngo elongo na mosali na ye. Obi Nzambe, yo bongwanaka te. Nzambe obikisa babeli. Ozo continuer toujours na kosala. Nzambe okufa na ekulusu mpo na bomoi na nga. Babeta yo basete na maboko, likonga na mopanzi mpo nga nabikisama. Okata rideau ya temple mpo ete nga nazwa vie. Donc soki ozo rappeler Nzambe biloko oyo, ozo baloba wana na kati ya banzembo oyo, omona delivrance. Nayebi ke bandeko na biso mingi baza na bamboka bapaya, problème ya misala, problème ya mikanda, kaka CD oyo moto epesi mokanda. Kaka CD oyo moto ekopesa yo libala. Kaka CD oyo moto epesi yo mosala. Kaka CD oyo moto ekochange yo nationalité, soki ozoluka nationalité, kaka CD oyo. Ba numero ya telefone nyonso eza na kati ya CD oyo. Donc obenga, obenga CD yango ebimi. Déjà ba ndeko na biso na Kisasa bazu basi baweleli CD etekami na ba 100 $, etekami na ba 200 $, etekami na ba 300 $, ba 50 $. Toya kokitisa yango ntina suka mpo mutu nyonso azalaki na besoin kozwa CD oyo mpo abikisama. Yango tokitisa yango na suka. Mais ndeko na ngai, en tout cas toyebi kolandaka biso mingi, obanda mpe kosenga biso ba CD yango. Tinda ata mbongo, soki ozala mutu akoya kozwa yango te, tinda ata mbongo totindela yo. Osombela lokola yo, sombela tata mwasi, sombela papa, donc sombela mama. Tu oza na bana 5, somba CD 5. Papa na mama baza na vie, sombela bango. Mobali na basemeki na batata mwasi, ba mama leki, banoko, bakoko, osombi yango, okomona miracle ya Nzambe. Toya kosalaka maseki te. Nzambe ya Israël azwa, aza Nzambe aza vivant, aza Nzambe bilembo, aza Nzambe tikotaki, aza Nzambe asalaka na moto, asalaka na parole, asalaka na musique, na nzela loyembo. Merci beaucoup. C'est Clarisse Tumba, pesa na numéro na téléphone parce que ba apôtre, ba évangéliste, ba yembi, ba sala Nzambe nyonso nde na ndenge, surtout ba prophète. Ba prophète oyo tobengaka bango basakoli, bato ya Nzambe ya basakoli, baza na posa ya numéro. Bakobenga yo na ba campagne, na ba fête, esika nyonso oyo esengeli Yesu Kristo akuma. Pesa na numéro ya basakoli. Yango wana tozoloba ke banzembo mosusu tobimisa, tobimisa sikoyo kala mingi te, tozoloba ke non, mokakatano na bete ezali kozwa bomoi. Mosusu yango tozoloba ke non, tango yango oyo likambo na likambo na tango yango, mais oyo ekomi tango ya yo mwana Nzambe, obuka mbuma. Numéro ya telefone ezali 089 70 48 926, 089 70 48 926. Soki obengi, okozwa sœur na bino Clarisse, okozwa sœur na bino Mbakadi nani Agnès, okozwa groupe mobimba ya Jésus-Christ la vie à la montagne éternelle. Okobenga sur na numéro oyo 089 94 42 825, 089 94 42 825. Ba numéro soki obengi, okozanga mutu te, okozwa biso nyonso. Merci beaucoup, c'est Clarisse Tumba, Nzambe apambola yo. Ya moto pesa maloba epa na sœur Agnès, c'est Clarisse Tumba. Olobi nini po mikolo oyo tomoni bana mibali bazali lisusu kosala rapport sexuel malamu te. Ba oyo pe bazali kosala rapport sexuel malamu te na tango oyo bazali déjà sous cure ya traitement ya bopikiliki démarrere, énergie konzo, pulubukanda, pomade chombo na na i pona kobeta baku ebele. Conseil nini okopesa bango? Conseil nazopesa bandeko na biso ya mibali, en tout cas faut lakisa ke oza mobali, faut lakisa ke oza mobali na kati ya ndako. Mobali azali, mama pe azali, kozala ndenge moko te ke na mama batala ke mpo nayebi ser motu nani mwa mobali mwa mwasi moko na nzela azofinga mobali na ye, alobi oyo mpe mobali kaka pantalon na pantalon evandi kuna ti mobali aza kuna te, kolinga te mwasi na yo akoma koloba no déjà ke non, oyo mobali, oyo mobali kaka pantalon na ceinture evandi kuna te. Linga mpenza ntango azomona oyo azobaki oyo mobali na nga, ntango olobi he azwi mpe monoko akangi. Donc soki ozongi kaka oyo pantalon na ceinture, c'est que oza te, aomoni lokola monene na Lakisa ye na baku ebele. Lakisa ye ke non, oza mobali. Soki omoni ke bakongo ozokoma te, benga biso na ba numéro topesi bino. Benga mama Israël la joie, aza wana mpo na bino, mpo na bino. Soki obengi ye ti kotaki, donc soki oza kobeta yango 3, okoma ata biso na 10. Nasengi na bana basi, kangela moninga vagin, mela va vagin ekoma moke, eza na elastika makasi, vagin ekoma elengi, po soki moninga akotisi chombo, akoki kolandisa de kuna mbala moko, po vagin ayambi asimbi ye. Yo vagin azali kosimba chombo te, Tshombo sikoyo azali kokota, azali kokuta vagin ekomi lokola caleçon ya mama tongela ngai elonga elastique. Azali kokota lokola aza kokota nde na bassin ya mayi mais Tshombo ako vagin azotelemisa moninga Tshombo te. Sala tout soki olingaka mobali na yo bongisa vagin, mela va vagin ekoma elengi soki amati alandisa deux coups na mbala moko alandisa yango abeti ya liboso abimisi te kaka na kati wana vagin banda akangaki ye tchuku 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 deuxième donc alandisi mwasi ya malamu mwasi ya kitoko alinga mobali na ye abongiselaka mobali na ye vagin soki olingaka mobali na yo mela va parce que va wana d'abord ezolongola maladi ebele na kati ya nzoto ya mwana mwasi ezolongola sida ezolongola bamiome bafibrome bakiste va wana ezolongola bainfection nyonso ezolongola basolo mabe na vagin epuis vana ezokomisa vagin elengi epesi matrice moto moto mpe mobali azali koyoka yo elengi bien meme nazalaki koloba boye bacombo bozali komona misato oyo na mesa oyo bozomona yango modele oyo misato combo bomonaki papson asimbi yango nde bomoni combo oyo nde ezali en bonne santé combo ezali en bonne santé ezali na misisa na yango nyonso elongo bani nde tozolokota papier elenge ya kongo glodidi ya sika la mignonne hey! la mignonne hey, eh, tresi mbelenga pro nazolela tresi mbelenga nazolela.